bote na bandeko nyonso bolanda biso na chaîne na biso ya Voice TV officiel bote na mino biso nyonso bozali j'espère que bino nyonso boza bien na bandaku elongo na mabota biso ça va bien na ngolu na nzambe nzambe azobate merci na nde bozo ka ton na mino ya kota la belema na biso tikete nzambe na lola amona mino pe apambola bino na souhaiter la bienvenue na ba nouveau abonné merci na ba visiteur et merci na mino nyonso voilà la famille lelo toza na recette na biso oyo ezali ya poto poto ya ngai alors ngai na bino to découvrir ndenini to ko réaliser recette na biso ya lelo merci voilà la famille pour na ko réaliser poto poto na biso ya ngai toza na masango na biso awa ndenge tomoni eza masango ya pembe mais ko kosalela no ya jaune eza problème te alors pour na ko banda na sokoli na no maboko na nga eza propre et to lekine étape na biso tozwi masango na biso to tina kati ya bol na biso ndenge na lobi ya jaune ou soit ya pembe eza na ngona problème te l'essentiel eza kaka masango voilà to kozwa mai na biso to tie et to kosalela maboko na biso to ko mélanger yango très bien to landa vraiment image ndenge na zo sala to ko mélanger yango très bien il faut vraiment ko simba yango ndenge to zo simba wana zo mélanger yango zo balola yango parce que eza poto poto ya ngai ko simba ngona maboko ndenge zo simba bongo zo balola yango yango ndenge ko permettre poto poto na yo ekoma ngai voilà donc pour nous ça poto poto ngai ozano na vraiment ko pona osa solution a poto poto ya ngai oza vraiment bloc bilé to saka na besoin ya masango et puis mai na yo na bol na yo voilà donc to ko mélanger yango vraiment très bien oza besoin te eza mai makasi oza pe na besoin te eza la pati moko ya makasi voilà to ko mélanger yango vraiment très bien to lobi ke eza maboko ndenge ozo simba bongo nde permettaka yango ekomisa yango ngai donc okoki ko garder yango soki moi eza makasi vraiment ekosala kaka 3 jours après okomona poto poto no ekomi ngai mais soki moi vraiment eza makasi te ekozwa même 4 jours donc yango ndenge ezalaki boye nabombaki yango nabandaki kotika yango na se ya four donc tomoni na kozipa yango boye et na kotika yango pendant 3 à 4 jours na se ya four pour faire à côté moko oyo moi mulunge ezali pona esalaki poto poto na yo ekoma ngai pona kosala mélange okosala kango chaque jour ozozwa yango na tongo na pokwa osimbisimbi yango na maboko ndenge omonaki ndenge bomoni wana na simbisimbi yango apo finiki yango okeko tia yango lisusu na se ya four ou bien kaka na likolo boye kotia yango na frigo te fo tika yango libanda donc ozosala yango na tongo ozwi yango ofinifinifini yango apo finiki yango otia yango na se ya four ou soit na likolo na pokwa pe osali bongo pendant 3 à 4 jours voilà awa tokomi après 4 jours parce que mikolo yo moi bambula ebetaki moi climat ezalaki un peu moi malili donc esali yango esali 4 jours pona na réaliser poto poto na nga ya ngai voilà et voilà poto poto na biso ya ngai yango yo eza nango vraiment simple et facile ya kosala ndenge na expliquer ko bosana te ke chaque jour il faut osalaka yango bongo soko esala 3 jours faut osalaka yango bongo na tongo osimbisimbi yango na pokwa osimbisimbi yango après ofiniki yango bien obombi donc en tout comme une étape oyo nazotia poto poto na ngai na sachet comme na kolia yango te et comme déjà ready moi ki na continue kotika yango libanda eza te na olamba yango moko mosusu parce que nalinga yango na milk ya nido comme milk ya nido ezalaki te donc c'est pour cela nazo conserver yango okoki mpe kosala ebele osali no ebele après okonserve no yango na congélateur mokolo olingi olia obimisi na yo olie voilà natia yango na sachet na nga boye na okonserve yango na congélateur moko na olamba yango bokomona mpe kaka video ekoya donc so bosepeli na video bandeko bokomante bopartage boaime bosabone mpe na chaîne na biso ekozala malamu mingi voilà donc merci na bino nyonso na nde vraiment bozozwa temps na bino ya kotala bilema na biso nzambe na lola akontinue na kopambola bino akontinue na komona bino
Voilà bandeko. Donc ce que c'est peli na vidéo pour vous sentir. Et ça vraiment eloko moko eza nango compliqué et ça simple pour na muto nyonso à comprendre. Voilà bandeko. Pour na lelo bandeko to sukiawa to kutani na mbala ya sima. Bye bye bye.